le Dieu de ma vie. En toi j'ai trouvé le salut. Reçois, ô Dieu, l'adoration d'un cœur que tu as sauvé. Je veux t'adorer. Oh, je veux t'adorer. Bien-aimés dans le Seigneur, Belingam Kachinakolope, Balandia, émission La gloire du ciel. To pesibino mbote bisika bozali pe boza kolanda biso. To komisi nzambe na biso kolo bilaka oya saliete na poko ya lelo to yeba kokutana lisusu pona kokoba na émission na biso, émission na bino oyo bomesana kolanda awa na chaîne oyo bozali kolanda biso. Nzambe apambola bino. Na émission ndenge na lobelaka bino tous les jours. Ezali émission et bandaki na lolenge kolo Yesu Kristo atalisaki biso ndenge bana na Nzambe baza kobika na mokili, baza kobosana oyo bango bazali, eloko nini bango bazali. Kolo atalisi biso ke na tango toza kokende toza na suka ya makambo ndenge tomesana kolaba suka ya masolo. Kala te aza kozonga kokamata ekelezia na ye, kasi aza komona ke ndenge toza kotambola na mokili eza ndenge tosengelaki kotambola te, parce que tout ça que ça la makambo moko, tout ça que tambola na ndenge tolingi sans kolinga ko sosola eloko nini Kristo aza kozela na biso. Alobaki na biso kolekela na nzela bandimi pe balandi na ye oyo bazalaki na ye. Alobi naza kokende kobongisela bino bisika na ndako ya tata parce que ça ebele mais na kozoka kokamata bino. Pe asa mituna tango mwana muntu akozonga akukuta kondima na sa mokili eza mutuna izali na tina makasi mpona biso, parce que soki otali bizaleli ya bayeba aza komibenga bana na Nzambe lelo, soki otali lolenge baza kotambola pe makambo baza kosala, tokoki komituna lisusu tango Kristo akozonga mpona kotombola ekelezia na ye mpona kokamata bandimi, eske akokuta kondima na sa mokili. Yango wana kolo apesaki biso mokumba toyeba kosensibilize baye oyo bapesa mitema na bango na nkolo, bayeba koyeba te eza tina ya pa kovivre ndenge boza kovivre wana te, esengeli kozongela liloba na Nzambe oyo eza kobongisa biso toyeba kozala na nzela elongo bani po te ntango mokolo yango ekokoma tozala na surprise te. Kasi eza kaka mpona baye oyo bayambaki Kristo te, toza kotalisa mpe baoyo baza nano na nsima ya makambo baza kokomprendre te ke Kristo akufelaki bango na ekulusu mpo bazwa bomo ya seko, ke soki bakontinue kovivre lolenge baza kovivre bakozala surpris mokolo yango, parce que tumesana koloba na bino il n'y a de salut en aucun autre. Soki ozo kokanisa ke okozala sauvé koleka na makambo osalaki tant ke oyamba Kristo na bomoi na yo te, oza kokourir risque ya kose retrouver mokolo yango Nzambe ayebi so ke ayebi yo te.
yo moto ozalaki kosala masumu, yo moto ozalaki kosala boye, kotambola ndenge olingi, baza kotalisa yo makambo ya Nzambe, ozokanisaka eza na ntina te. Kasi lelo toza kokoba na malakisi tobanda deja tozalaki kolobela makambo matali lolenge nini biso oyo ya Nzambe tokokaki kobika na mokili. Natangelaki bino na continuité verset moko ezali na 2 Corinthiens chapitre 5 la verset 20 oyo tomo Paul aza koloba: nous faisons donc les fonctions d'ambassadeurs pour Christ comme si Dieu exhortait par nous. Être des ambassadeurs de Christ. Chapitre 1 na tangela kibino yango na koleka na makambo na zakoloba ke tozali ba citoyen ya lola metazi tozali kobika na mokili lokola ba représentant ya mokili oyo biso to uti. Et uti na makambo ntoma Paul atangisaki biso alobi boye mokili na biso ou bien ya biso cité ezali kuna na lola. Atako na sala lelo na mokili awo na sama bele, atako na sako vivre na territoire congolais, ata na sana kati ya mboka oyo ya Congo, bozali nanga ya molimo eza ko dépendre na Congo te, eza ko dépendre na bisika bombo inanga ezali caché na présence ya Nzambe. Soki yo oza mwana na Nzambe, yeba d'abord eloko nini yo ozali. Totali saki makambo bele oyo etali bozali na biso lokola ba citoyen ya royaume ya Nzambe. Et je parlais de la citoyenneté céleste oyo ezali bomuntu na biso tango biso topesi bomoi na biso na Kristo. Wana ezali mpona korapele biso ke soki omitiki na maboko ya nkolo oza lisusu muntu ya mokili oyo te. Atako physiquement toza ko vivre na mokili, toza ko monana, toza ko sala misala ensemble, mais na lolenge ya bomuntu ya molimo toza ba citoyen congolais te, toza ba citoyen ya lola. Nazali ko expliquer bino différence oyo ezali ko consister ou bien oyo ezali ko exister entre bozali ya muntu lokola être physique na bozali na ye lokola un être spirituel. Naza kosongela mwa moke na nsima. Bible etalisi biso boye tango muntu moko apusanaki na Kristo kombo na ye Nikodeme, amonaki na lolenge na ye ya kobika makambo moko ezalaki différent na oyo Kristo Yesu Masiya azalaki kobika na mokili. Amoni ete Yesu aza muntu lokola ye, ye pe aza muntu aza na corps physique lokola Yesu. Ma remarqué que na kati ya Kristo makambo ye azali kosala bikambo eza komonana ezali na kati ya bomoi na ye te. Donc a constaté que différence ezali. Différence wana ezalaki na ndenge ya nzoto te. Na nzoto boye aza na nzoto lokola Yesu, parce que Kristo tango ayaki na mokili alataki nzoto ya bomuntu, abikaki na mokili lokola muntu. Soki azalaka lokola muntu te alingaki abikisa bantu te, esengelaki alata nzoto na biso abika lokola biso, apporte masumu pe minyoko na biso na nzoto na ye, amona pasi, parce que nzoto ezaki na masumu nde nzoto elingaki ezala condamné. Esengali alata nzoto yango, akofa na kati ya nzoto yango po abikisa nzoto yango. Yango wana tango aza na mokili alataki mpe nzoto lokola biso. Mais eloko nini Nikodeme amonaki?
amoniki ke ye ataka soko vivre na nzoto lokola ye différence ezalaki aye kozonga epa na ye atuni ye ke namoni ke yo oza mpenza grand maître oza mokonzi outi mpenza epa ya tata ya nzambe parce que makambo yo oza kosala eza ndenge moko na wenga nazosala te en d'autres termes alingaki ayeba ndenge nini akoki mpe kovivre lokola yesu yesu azongiseli ye maloba boye na verité mpe na verité soki muntu abotami mbala mibale te akoki komona bokonzi ya lola te akoki komona lola te donc Nikodeme atuni ndenge nini nakoki kosala makambo yo ozosala yesu azongiseli ye soki obotami mbala mibale te okoki komona lola te soki yo nano omona lola te soki oza na kati ya lola te okoki kosala makambo ya bayeba eza na lola te. C'est ça le problème. Namoni bandeko ebele baza koya koyebisa ngai pasteur naza na difficulté nazobunda na nzoto likambo songolo nalingi kosala yango te me naza na makoki te nazokoka te maso naza kosala mpona se maintenir na nzela ya nzambe nazokoka te. Réponse ekoki mpe kozala ndenge moko na oyo Yesu apesaki Nikodeme kobotama na bomoi ya lola mpo oyeba kovivre makambo eza na kati ya lola elingi koloba nini ntango toye na mokili tobotami na mosuni na nzoto koleka na nzela ya baboti na biso bango bapesi biso bomoi oyo ezali physique eza kopermettre biso tokota na mokili mokili oyo eza matériel corps na biso tolati eza corps matériel ezali kopermettre biso tovivre na mokili yango wana yesu kristo yambo ayawa na mokili azalaki na nzoto toza nango te me balatisi ye nzoto ya bomuntu pour ke aya kovivre na kati ya mokili matériel oyo tozali kosimba oyo tozali kopalpe oyo eza différent na bomo ya molimo na lola tokobika na banzoto na biso ya mokili te lola eza différent na mokili soki nzoto oyo epermettre biso tovivre na mokili oyo physiquement lokola baêtre matériel lola ezali eloko ya molimo okoki kovivre makambo ya molimo te soki okomi nanu kati ya vie ya molimo te yango wana aza kotalisa Nikodeme kobotama mbala ya mibale ezali kobotama na molimo kozala régénéré kozwa vie ya lola na kati na yo pour que vie ya lola et permettre yo obika makambo ya lola tant que oza ya kobotama na molimo te c'est-à-dire oyambi bomo ya lola te ezali impossible o vivre makambo ya lola pe Bible elobi na biso boye baye oyo bandimi ye baye oyo bayambi ye apesi bango makoki ya kozala bana na nzambe. Nous ne devenons pas enfants de Dieu par la naissance physique de nos parents parce que nous naissons pécheurs. Celui qui voit le ciel, c'est celui qui a reçu Christ dans sa vie comme Seigneur et Sauveur. Soki oyambi ye apesi yo makoki le pouvoir ya kozala mwana na ye tant koza na Kristo na bomoi na yo te molimo na yo eza ya kobunga okoki kovivre makambo ya molimo te yango naza korépondre na bandeko
oyo baza kobunda na ndenge na bango biso nyonso tobunda na nzoto ntango toza bana mike baboti na biso baza kopesa biso baconseil mwana na ngai tala nzela esengeli kotambola sala boyi koyiba te kotambola kosala kindumba te kozwa bana basi ya bantu te kozwa mwasi ya muntu te eza toli baza kopesa biso na baparent malgré toli oyo bapesa biso totikala kozwa makoki ya koboya kosala makambo yango te il te dit koyiba te me ntango okutana eloko moko motema na yo esepeli nango motema eza kobeta ozwa kaka lokola ndeko moko abeteli nga lisolo alobi ye aza kocomprendre te mpona nini ayibaka kaka ata aza na poso na eloko yango te soki amoni yango ifo ayiba yango kaka soki ayibi te motema na ye eza kime te c'est un esprit oyo ezali kocontrôle vie na yo parce que yo oza na bomoi ya molimo ya nzambe na kati na yo te. Il y a des gens qui sont sous le contrôle de puissance des ténèbres oyo baza kokoka kosala makambo mosusu te baza kokontinue kosala kaka ya mabe ndeko anayebisi ngai aza na mbongo oyo ekoki kosala ke asomba eloko aza nango besoin mais soki amoni eloko ya muntu ata ndenge aza na mbongo akoki kosomba yango na mbongo na ye il faut achipe yango il faut azwa yango atia yango na poche mais parfois ntango azokende na eloko wana aza na mosala kosala nango te akoki mpe kobwaka yango mais seulement eloko moko ezotinda ya yiba. Vous comprenez? Il y a des choses que nous arrivons à faire pas parce que nous le voulons mais parce qu'il y a une puissance derrière oyo eza kotindika yo osala yango yango nalobi biso nyonso baboti na biso bapesa biso toli balakisi biso lolenge nini esengeli totambola mpe lolenge nini esengeli totosa mibeko oyo bazo kotalisa biso mibeko nyonso bapesa biso toyebi yango na mutu mais tosalela yango te parce que makambo baza koyebisa biso tosala eza makambo ya nature oyo biso tosala yango te. C'est comme ça que la Bible dit l'homme animal ne connaît pas les choses de l'esprit. Akoki kotosa te pe akoki kosalela yango te parce que aza na makoki na kati na ye te oyo ekopermettre ye asala yango yango nde ezalaki likambo ya Nikodeme azalaki na makoki ya molimo te oyo ekokaki kopermettre ye asalama ye Kristo azali kosala. Situation yango eza kaka mpona Nikodeme te eza mpona bantu ebele awa na kati na biso baza kovivre na biso baza mpe na même situation baza kovivre na biso baza na situation baza bloqué baza kocomprendre te comment ils font toujours des choses qu'ils ne veulent pas faire. Thomas Paul aza kolobela biso yango mpe alobi boye qui me délivrera de cette chaîne de la mort. Ayebi ke maye oyo eza malamu nayebi yango kasi nazozanga eloko moko makoki ya kosala malamu wana makoki wana nde naza kolobela oyo nde eza kosala ke tozala bana na Nzambe. Il y a des gens qui regardent les autres enfants de Dieu oyo baza mpe kofingisa bana na Nzambe baza kokanisa ke soki moto amibengi mwana na Nzambe eza kombo mipesi nde eza kosala ke azala mwana. Non, kokende na église eza kotransforme yo te comme mwana na Nzambe. Et pour devenir enfant de Dieu il faut koyamba ye. Tanga na évangile selon Jean chapitre 1er
je crois dans le verset 12e. Balobi na biso, ceux qui l'ont reçu. Jean chapitre 1er, verset 12e. Et le Bible. Mais à tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, elle, la parole, a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. Verset 13. Lesquels sont nés non du sang, ni de la volonté de la chair, ni la volonté de l'homme, mais de Dieu. Alléluia. Naître de la volonté de Dieu, c'est ce qui nous donne le pouvoir et la capacité de vivre les choses de Dieu, de craindre Dieu, d'honorer Dieu et de respecter le Seigneur. Il dit clairement à ceux qui l'ont reçu, bayewoyo bayambaye. Nakolinga ndeko omekana ko vérifier conversion na yo. Yo muntu oza kobunda mikolo nyonso. Est-ce bongo na penza motema? Okoki pe ko se retrouver na kati ya musala ya Nzambe sans que vous êtes chrétien. Tu vas me demander comment? Oui, comme ça. Nasina betela bino lisolo muntu moko naza kosolola na ye. Natuni ye soki aza mwana na Nzambe. C'est-à-dire soki aza chrétien. Ayebisinga ya solo pasteur naza chrétien. Na yebiso za chrétien, comment oyebi ko za chrétien? Alors bien na yebi que naza chrétien parce que na botama na famille chrétienne. Ya mibali alobi na ngandingi wana. Alors bien botama ki na famille, donc botami chrétien. Je voudrais dire à quelqu'un, même si ton père est pasteur, tu ne naîtras pas chrétien. Tu deviens chrétien en donnant ta vie au Seigneur. La Bible est claire. À ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, il a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. Ndeko vérifier na nous conversion na yo. Est-ce que opesa oyamba ye, opesa ye motema na yo, obenga ye na bomoi na yo, ou bien obanda okende na église parce que obotama na famille ya pasteur, papa na yo azalaki diacre, azalaki mokambi ou bien musée ou bien ancienne église, papa na yo azalaki serviteur, lokolo botami na ndeko aza papa na yo aza serviteur, yo poko mi serviteur. Na yebisaka na bana na ngai na vérifier conversion na bango. Je leur prêche l'évangile. Je leur demande s'ils ont reçu le Seigneur. S'ils n'ont pas reçu le Seigneur, si leurs cœurs sont touchés par la parole et qu'ils prennent ces décisions, je les conduis au Seigneur. Leur soit rendu au Seigneur. Alors de kananga yebisinga naza mwana na Nzambe parce que na botama ki boye. Pesima ya kobotama boye na famille chrétienne na batisama ki na bomwana. Na yeko batisama lisusu na zui confirmation. Écoutez, ce sont des choses des hommes. Je voudrais te dire que la vraie conversion, c'est la circoncision du cœur. Motema na yo circoncis. Et yambi mo limo na kolo. Osa transformé, renouvelé. Tu es devenu une nouvelle créature. Toko komo kuna. Mena lingi ya liboso. Oyeba que. D'ailleurs, na mesana kono bango. Tango toza ko consacrer bana na église. Na lobaka. To batisaka bana mikete ba bébé te. Bébé a na volonté ya ko décider te. Le baptême vrai
intervient lorsqu'à un certain âge de conscience, tu t'es rendu compte que cela qui est pécheur et tu as donné ta vie à Christ. Oyambiye lokola mokonzi mo bikisi na yo. Pe oza kotambola na ye. Opesi bomoi na yo. Yango wana bakomema yo na nzela ya mai babatize yo. Aujourd'hui décision ya ko donner ta vie au Seigneur, de renoncer au mal. Imaginez-vous le jour de la Pentecôte, tant que les disciples, Christ, Thomas, Batei, Banto balandaki, balandi bango, bayekutuna bango to salanini. Non, il a dit qu'ils eurent le cœur vivement touché. Et ils posèrent la question aux disciples, que devrions-nous faire? Bible le dit, repentez-vous et convertissez-vous. Se repentir de ce qu'on est, se convertir et donner sa vie au Seigneur pour commencer une nouvelle vie. Est-ce que tu es converti? Toza kolobela makambo matali bomoi ya mukristo ya solo pe bisika ye avandi na lolenge nini esengeli atambola. Je crois na kolandana na maso eza koleka na mokili na bizaleli ya bakristo na lolenge na bango kotambola toza na mutuna moko toza komituna. Est-ce que toza réellement converti? Il y a de quoi nous remettre en cause, nous remettre en question pour savoir si notre vie est totalement consacrée au Seigneur. Bien-aimés dans le Seigneur, que Dieu nous fasse grâce pour que mukolo yango tango koya akute biso prêt à les rencontrer. Nazalaki kolobela bino la fois passée kende komoko atuningai soki ezali possible ke basantu bazala na mokili oyo, parce que mingi baza kokanisa kokoki kozala mosantu kozala vivre na mokili oyo te. Je crois que c'est des illusions. Il y a des saints qui vivent dans ce monde, qui savent se soumettre parce que ça ne dépend pas de nous, ça dépend de la capacité que nous avons reçue de Dieu. Oui, ils ont constaté la biso c'est la banane naie. Nasa kosongela yango na koyebisa bino boye. La vie que nous avons, qui nous permet de vivre les choses de Dieu, ce n'est pas la vie que nous avons reçue de nos parents. Pena mesana koloba lola ekesei na mokili. Kangango malamu. Lola ekesei na mokili. Pona koya na mokili. Toza besoin to botama na moisuni na nzoto kolekela nzela baboti na biso. Mama na ngai apesi ngai bomoi oye permettre que na botami akena maternité abimisi ngai na koti na mokili wana nde pona makambo matali mokili. Naza ko insister que lola ekeseni na mokili pona kokota na mokili oyo naza na bosenga na bomoi eza ko uta na baboti oyo Bible elobi volonté de l'homme kobotama na makila na volonté ya muntu pe ya musuni ya nzoto. C'est ça la naissance où ils ont permettre biso tokota na mokili. Kasi lola ezali musuni te, lola eza makambo nzoto te. Yango wana oza kobunda na nzoto okukanisi ke bitumba na ya nzoto et comme Marie jamais, tu ne verras pas le Seigneur. Alors, Bible le binabiso, à ceux qui l'ont reçu, oyo ba yamba ye, apesi bango makoki. Oyo ba yamba ye, oyo ba ndimela ye, apesi bango makoki, ya kosala ye te, bazala bana na nzambe.
par la puissance de Dieu, nous sommes transformés au moyen de son esprit. Alors, tant que tu as bien na mitema na biso, tu fongoli mitema na biso, Yesu Kristo, na nzela molimo mosantu, azwe kufanda na mitema na biso. Lokola azwe kufanda na mitema na biso, asali ke tokoma ya Nzambe. Pe Bible olobi boye, baye wana ba bikisami, bakomi ya Nzambe, babotami ya sika. Na mbotama wana ezali oyo eza kouta na makila te, ezali oyo eza kouta na bosenga ya muntu te, ou bien na bosenga ya nzoto te, ezali oyo eza kouta na programmation ya muntu te, mais ezali mbotama ya Nzambe. Donc, pona koya na mukili, esengeli tobotama na baboti na biso, mais pona kokota na lona, esengeli tobotama na Nzambe, kobotama ya molimo. C'est ce que Jésus dit à Nicodème. Alors, ceux qui tobotami na lolenge wana, tozi makoki. Alors, ceux qui osent na makoki ya kosala bolamu te, ya kotambola na nzela esengeli te, c'est que ozi nanu yango epa nkolo te. Alors, Jésus dit à Nicodème, oye botami na nzoto eza nzoto, mais oye botami na molimo eza molimo. Tozo botama na molimo na ndenge nini? Tango bate yo liloba etuti motema na yo, o sentir molimo mosanto esimbi yo, etalisi yo nzela mabe nyonso za kosala kotambola, etalisi mabe nyonso za kosala, etalisi yo tala oza ya Nzambe, oza ya Nzambe te. Yo moko sentir na motema na yo ozo tambola na nzela mabe, okomi na niveau lokola ya ba oyo balandaki bantoma mokolo ya Pentecôte, tango babimaki kote liloba libanda, balobi bazalaki na mitema esimbamaki etutanaki. Soki olanda liteya, oza kosentir motema na yo eza koningana, molimo na Nzambe eza kobongisa motema na yo po okoma na niveau ya mbotama. Tango bapesi appel, ofongoli motema na yo, pesi mbomoi na yo na Kristo, yambi ye, ozwi décision ya koboye vi ya kala, vi ya nzoto, vi ya musuni, omipesi kolekela na nzela molimo mosantu. Kristo azoya kovanda na nzoto na yo, na motema na yo, abikisi yo, okomi ekelamu ya sika. Lokolo komi ekelamu ya sika, vi ya sika ebandi. Kobanda mukolo wana, nationalité na yo ezali transféré du royaume des ténèbres à la lumière. Nous en avons déjà parlé. Okomi ya sika ya mwana na Nzambe. Lolenge pe ya kotambola ebaluki echange ebongwani. Okoki koloba te kokomi ekelamu ya sika, ko continuer ko vivre ndenge ozali ko vivre, parce que les choses ont changé. C'est là que je vous ai dit que je vous parlerai d'un problème, de la manière dont nous devons vivre avec notre nouvelle vie. Une nouvelle vie, une manière de vivre. Mais yamona comme na wana, naza kotalisa yo sikoyo que Thomas Paul aza koloba na biso, lokola tobotami ya sika, vi na biso échangé, toza lisusu ya mokili oyo te, tokomi ya lolo. C'est comme ça que ceux qui m'ont tenu ngai, comment ça va? J'ai dit que je vais bien, suivant la grâce du Seigneur, du pays où je vis. Je ne suis pas obligé de vivre comme tout le monde, parce que il y a vie na bangote. Ce que ça, moi, na Nzambe. Mais oza kobika lokola muntu nyonso apamba pamba.
c'est que tu as un problème. Tu dois te décider. Tu dois lever l'option de vivre pour Dieu. Et cela est possible. Tu peux changer la manière de vivre. Te donner à Dieu et vivre pour lui. Tu es comme ambassadeur de Christ. Et Sengeli, mon toi est à côté de yo. À ça comme on a yo. Vivre dans mon kili, à découvrir en toi la vie de Dieu. Qu'est-ce que les gens voient en toi? De comment c'est mobile. Et l'autre ni baza comment na kati na yo. Vie nini oza kobika. Est-ce que vous pouvez un représentant ensemble? Un ambassadeur, c'est un représentant d'un pays. Il représente le président de ce pays dans le pays où il est envoyé. Donc, il dit koloba, biso, mboka na biso ezalona. Bisika to vandi, bisika esengeli to mene vina biso. Awa na mokili, toye ko représenter Nzambe. Alors, nous faisons fonction d'ambassadeur pour Christ comme si Dieu exhortait par nous. Dès que Dieu exhortait par nous, c'est-à-dire ceux qui bantent batali yo, ba moni yo, ba zu message ensemble ko lekela na nzela na yo. Ceux qui bantent basa ko vivre na masumu, ba moni ndengo sa ko vivre, ba zu message ensemble ko lekela na nzela na yo. Mais yo zamona na nzambe. Ceux qui bakiko yibi ensemble. Basali kindumba bosali ensemble. Basali mabe bosali ensemble. Mais lobi okote eni. Bizaleli na yo. Est-ce que ça liteya? Bizaleli na yo. Ezako la kisanzambe na mokili oyo ou bien ezako talisanga ka oyo lingi. Na lingi nzambe asala yo grâce. Tous ambassadeurs de Christ, nous avons reçu le pouvoir et l'autorité dans le Belakiango. Toyambi Bokonzi Yankolo. C'est-à-dire que Dieu a transféré à nous son pouvoir pour que nous soyons ses représentants. Voilà pourquoi nous pouvons chasser les démons. Nous pouvons intimer l'ordre aux esprits mauvais. Nous pouvons donner l'ordre parce que nous avons reçu la vie de Dieu. La Bible est claire là-dessus. Nous avons la Bible dans le passage nous sommes dans Matthieu. Oui, qu'il soit le but à l'effet de toutes les nations qui nous a donné l'autorité, le pouvoir. Tout ça qu'on représentait, mon frère, yo montosa évangéliste, yo montosa pasteur. Yo montosa prophète, yo montosa apôtre, yo montosa ancien, yo montosa diacre, yo montosa moyembi nankolo, yo montosa li responsable de la église. Osako sala musala na nzambe, osako représenter nkolo, bisika yo zali, mitala nana. Est-ce que, un, tu es réellement converti? Deux, tu vis comme Dieu le veut. Vous êtes réellement représentant ensemble. Trois, est-ce que bantu boseko teyema? Na kotala tamboli na yo, na bisiko vandi. Qu'est-ce que les gens disent? Ou bien bantu soki batali yo, aux Bible le dimanche pour l'église, na quartier baza koloba oyo soki akeilo le bisono soki. Non, il doit y avoir des différences. J'ai terminé la fois dernière en vous lisant le livre de Tite, chapitre 2. Nalingi tozongela wana totanga ngoli sus. Tite, chapitre 2. Ils ont le verset 15e. Tite 2, 15. N'annonça qui yango, nazo si sango lelo,
yango toleka lisuku na étape oyo nazolobela bino oyo etali problème ekoki kosurgir na identité na biso ya sika na mokili oyo toza kovivre. Tite chapitre 2 verset 15 elobi na biso boye: dis ces choses, exhorte et reprend avec une pleine autorité et que personne ne te méprise. Voilà. Je disais que nous avons non seulement reçu le pouvoir et l'autorité de les représenter, mais nous devons aussi vivre de la manière qui honore son nom. Mais aussi, nous devons annoncer Christ au monde. Tant ils le sous-souté, tant ils le sous-souté, nous avons message pour y vivre. Tout ça qu'on vivre dans le temps où Ngolu. Ngolu ya Nzambe. Tokomi na suka ya nyonso. Soki totali malamu te. Soki otali malamu vina yo te. Soki oza komibatela te. Soki oza kotala lolenge ya kotambo ya bantu nyonso pe olandi bango, il n'y a pas de différence entre toi et ceux qui sont païens. Wana nazolobela baye oyo bamipesa na nkolo. Ce qui pendant qu'il y a ça koloba, on sait qu'on se rendre compte que tu n'es pas encore converti. Parce que vie osa ko vivre. Eza vie ya bosoto. Ya mokili. Eza ko kumisa nkolo te. Et puis ozali plonger na kati ya makambongo. Okoki kozwa décision lelo. Ya kopongola makambo. Okobongola ngo na makasi na yo te. Parce que tu peux comprendre ngo baye oyo bayambaki ye baye oyo bandimelaki kombo na ye apesi bango makoki ya kozala ya Nzambe. Nalobi ke soki yo ozana makoki ya kosala malamu te, c'est que tu n'as pas encore été vraiment transformé, osa converti te. Donne ta vie au Seigneur et tu vivras la grâce de Dieu. Kolo oyo tuza kote poko ya lelo alingi yo mingi. Alingi yo mingi. Alingi yo mipesa totalement na ye. Voyez beaucoup tambola pona ye. La vie que nous avons reçue de Dieu est une vie qui nous donne le pouvoir et l'autorité sur tout ce qui nous dominait. Si tu n'arrives pas, va voir l'homme de Dieu, va voir ton pasteur, va voir ton responsable, voir ton berger. Il va t'aider à venir dans ce qu'il faut. Et si tu n'as personne pour t'aider, tu peux toujours nous contacter. Adresse Nabiso Ezali Yohana, numéro Nabiso Ezali. Tu peux venir vers nous, Toko Salisayo, puis Toko Bode la Ponayo. Kolo Asungayo. Kolo Asungayo. Azalanayo. Et Sengo Nzambe Azalanayo. Nzambe Asungayo. Zala ya kopambola mandenge tout ça ko loba boye. Peso décision ya kotalela nkolo. Tambola na ye oko changer vie na yo. Mais arrête ya kokende na nzela ozali na lobi. Oza pasteur. Oza évangéliste. Oza apôtre. Oza docteur. Oza enseignant de la parole. Oza diacre. Ozali moyembi na nkolo. Oza mukambi na kati église. Ozali berger. Tala na vie na yo. Est-ce que vous allez vraiment ambassadeur ya nkolo? Tango bantu baza kotala yo. Bakoki komona à travers yo vie ya Nzambe. Bakoki komona Nzambe à travers toi. Est-ce que bantu bakoki la confiance se confier na yo? Bantu bakoki boye avec cœur donc motema bien
ya koloba kenaki komi confier na mosali ensemble. Si ta vie à toi est comme celle de tout le monde, comment tu vas aider les autres? Comment tu vas aider les autres? Aza kosalanga sinke na komi na suka ya tranche na biso lelo na lingi totelemela wana. Prochainement tu vas continuer na problème et go surgir na manière na biso ko vivre na mokili oyo pendant que tu sais à lol. To lobi que tu commis citoyen à lol. Bon muntu na biso bisali na biso et sengeli ezala conforme ya oyo ya lol mboka na biso. Mais il peut y avoir un problème na vie oyo tozali ko vivre na sa mokili par rapport à la vie que nous avons reçue de Dieu. Nous allons en parler na tranche de biso la semaine prochaine. Pour les autres ce qui lui a ceux qui comprennent que vous avez besoin au salaire un pas pour donner ta vie au Seigneur, tu peux nous joindre. Nous allons prier pour toi. Ou voir ton pasteur ou l'église dans laquelle tu fréquentes. Peut-être que tu es dans l'église ou tu n'as jamais compris. Tu peux prendre une décision. Nous sommes disponibles. Tu peux nous appeler, nous contacter. Togo sali sayo pour nous la kisayo zela esengeli Hollanda. Zambe apambolayo to silisi na le sam papa to pesio merci. Pona pokwa ya lelo tranche pesibiso to bonziango epai na yo to tiki baye nyonso bauti kolanda biso. Zambe loboko na yo etandama likolo na bango baye oyo mitema na bango etutani nzambe sala yete bazongi epai na yo bapesa mitema na bango na nkolo vi na bango échanger babanda vi ya solo ya sika oyo bakokozela barepresentant na yo na sa mokili oyo sunga biso oyo ete ntango yo kozonga kokamata église na yo biso nyonso tozala prêt à te rencontrer. Soutiens notre foi et notre vie. Merci de continuer à faire du bien à chacun de nous. Au nom puissant de notre Seigneur Jésus-Christ, nous avons prié et avons consacré chacun à toi. Et nous te disons Amen. Amen. Merci et à la prochaine. Tu es le Dieu de ma vie. En toi j'ai trouvé le salut. Reçois, oh Dieu, l'adoration d'un cœur que tu as sauvé. Je veux t'adorer. Oh, je veux t'adorer.